Mélo, Teko Solola, Masolambo Kabandeko, Teko Solola, l'armée congolaise, Botala Binomo, Botala Bateni, Yoka propre, Kitoko, Makasi, l'armée de Bissou Bandeko, deux fois te, Botala Bilamba Balati, Botala Teni, Botala Bimundeli, Botala Bekipman, Botala Bamateriel, Fati Beton. Yende Mokonzi, yende Masolo, yende Makambo, Mukwantombolo, vive la RDC. Mon pays d'origine, Bandeko, Congo na biso, Afrique, Mokoti. Kala te, tonon de sauver Ukraine, l'armée congolaise. Deux fois te, tonon a konzo mikolo yako saranati. Ah, tonon nanam. Beto, beto, beto.